ba papa bino boninko komi sabasi na bino mabala te yango se azali wana musane ko pona kozwa basi abata mabala ah se obanga te babi komona nzoto ya mukolo malédiction se ah na makamba bilengi malédiction ezalaka te. Bonjour, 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 nabaye banson obozolanda, wabino, molobeli, na kombo ya kati mote malakule randoye, babi mwana 12 ans, na emisyon nabino, to solola ngo eze emisyon oyo, oye lobami pepe sameli na wabino, kakande na lobi kati mote malakule randoye, babi mwana 12 ans. Na chaîne nabino Gmail Pro TV babi Gmail Pro TV nde makambo babone na biso nyonso o bo sabona na Gmail Pro TV na ebike bozaka jamais desi émission nabino to solo la elobela el pesa kabino masolo moko ya bien et ba masolo eza réalité masolo o eza ezo vivre na mukili o batba o vivre yango yango na to solo la eya na bandaku na bino eya na ba television na bino pona ko lakisa bino masolo yango na lobaka toutefois po omona na bao non ba sabonete po ozala te ke otinela ngai sala bo ete po landa masolo ya bien olanda ba histoire moko ya vrai na to solo lango. En tout cas s'abonner massivement s'abonner okoza jamais desi po na Gmail Pro TV eza chaîne moko ya mikolo chaîne moko ya batamayele chaîne moko okomona masolo ya bien o ekote ya yo okozala jamais desi ba remerciement na ngai nanu avant na banda masolo na ngai na pesa ba remerciement na ngai e pa ye moko Gmail babi Gmail depuis France na pesio mbote Gmail na libota mobimba na pesi suba mbote na ngai epa ya ye mama coordonnatrice na biso babi Skola Soumaïli mwana mswahili la fille moko bien sola bien ba mbote na ngai susu ba remerciement na ba mbote na sang sakango epa ya muto o bozomona azo sala émission eza kitoko o bomoni ba image ya bien bomoni nyonso kitoko na sima caméra na pesi ba mbote na ngai pa je donné au kita en tout cas cameraman sérieux bambote na yo pe ba remerciement na musala ozo sala ekitoko. En tout cas na lingaka koloba loba ebele bele te na bine émission na biso to solo la eza émission oyo en tout cas to solo la yango eza émission yo solo la yo yaka na li solo na yo yaka na ba problème na yo ngape na bete nga ba problème to solo la babi to solo la yango lelo na to solo la yango en tout cas kati motema nazo na ye na point moko nazo toucher point haute ezo loba ma pe ezo sale ma mingi na kata monde na biso oyo partout ezaka awana RDCT eza partout lelo tozo mona lelo ba garçon ya lelo oyo en tout cas likambo ne salama na ba papa na biso te salama na ba baya na biso te na ba mikolo te mais comme mona sikoyo on dirait loko moko bondie diable moko en personne a comme tambola a comme circuler na ba jeune garçon lelo oyo o mona jeune garçon ya 20 ans mazo banga ko linga mkolo te la msusu mama moko akoko bota ye mais ye azo parveni ko linga ye eza nini eza eloko nini ekomi eloko nini ezo se passé tozo comprendre yango te surtout ngai kati mote mala couleur android en tout cas moi na 12 ans na comprendre même pas hein na comprendre même pas au moins jeune garçon moi mukie ako blamer yo na nzela akuta ino na nzela azo linga yo même pas koyeba ke ko banga même pas koyeba ke oyo mama mukolo to yaya na ye to akoki ko bota ye hein mais azo blamer ye
azo linga eko azo tseli toyo babenga litoyi yango tongi to yeba lelo na plateau na biso kati motema na zanga mokote na ngina na yambi pe elenge mobali ako se presente boye baye aye bisa biso pourquoi eza nini oyo ba jeune garçon lelo ba komi kolinga ba mikolo eza nini kobanga te eloko te bazwe bate to yebi ke babi komona komona ni ya mukolo kwa ezali malédiction mais malédiction ba longola to ba longola te lelo tozo ya mbande ko na biso mobali bozo mona ye aza ko se présenter dedo zwe la biso nde ko na biso mobali to mona ye bonjour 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 ah wa bande ko na biso ba abonné na biso na ba fanatique na biso ya Gmail Pro TV balingi ba yeba combo se présenter talaka caméra kuna se présenter combo nani c'est ça merci merci vraiment pour la parole combo nangai ba benganga mingi na combo ya Ose Njoli. Bon morning de qu'on a besoin de se présenter Roger Njoli. Ose Njoli, Ose Njoli a se présenter bon monnier. Ose Njoli to yambio na plateau na biso ya émission na biso to solo la yango to yambio po to solo la ngwe émission moto solo la tout. Babi to zo solo la tout. Ezaka ya ba histoire te to zo solo la ma solo nyo so zo salama na kati ya nini ya kati ya monde oyo kwa. Soki oza li solo na yo beta yango soki otali ndeko na ngai baninga ba osa ba commentaire yo pe sala commentaire benga ngai loba to solo la yango eko simba nani kombo so nani Ose Njoli Ose Njoli Ose Njoli oyoki si je na biso to za nango lelo awa monde za ko beba lelo awa to ebite so malédiction eza ya ko kufa to ebite soki ben quoi Satan azo régner na mukilio makame comment ça na mukina na mukilio tozo comprendre ngote bana mikie bazo banga lisusu mikolo te omona mwana moko jeune garçon moko akoza ba 20 ans ba 25 ans ba 26 ans ba 30 ans akelinga mukolo moko ya ba quarantaine est-ce que eza normal to eza normal te ba jeune de bato vraiment na minute basimbi basimbi ba makambo makambo vraiment de evandi e pa ya ba gene boyoki awa boyoki ose ha ose nenga lobi a lobi ba gene mikolo basimba makambo to comprendre ba gene basimba makambo ndeni lokwa bino bosimba makambo yango bo banga ba mikolo te pona kolinga bango okoma o te eza vraiment question ya ko banga te eza na lisese mobo e lobaka mbisi mbisi ndenga sana alanda ke sika mayi ezo chola se ke jeni nde mutu azana makambo oyo ya ko pesa na mama yaya koko toutes les générations tout ya moi si jeni nde mutu azana makambo ana ba papa esi deja age na bango e kei jeni azana no sec tango na kozwa yo encore nange zali boma mama nanga na salelio ba solution ya ndenge na ndenge tango na zuyo na pesi yo makambo wana yo e pa ose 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 se ke yo penda na moni yo pendo za terrible vraiment oza terrible ba ndeko na ngai to solo la e yindi awa oza lobi ba jende bazala makambo se ke ba tata bazala makambo te ba tata ba mibali wa mikolo ko ba mibali wa mikolo bazala makambo te bazo pesa su makambo te yango moni ba bajeni bazo ke na ba mikolo ba olinga ba basi ya mikolo wana pe yango moni ba olinga ba jeni en tout cas ko bino c'est que bino bino pe bozala makasi te comment pozwa mwasi ya mikolo fo mele en koro fo mele la ni no monte ke yo bino pe bozala makasi te te ezavuma pona ba jeni toza na makaste eza ça dépend eza pe na ba mama mususu na ba jeune fille mususu yevma il faut pona o sepelisa e a sentir yo
azo senga ba monta mobwe ya ba ku mobwe élevé siko eta ke ngape je na ko lura pe na motiver le peyo c'est que phase na phase et tout na et pesa et sandi ah obse eloko ango tozo loba yango siko yo mama mama mkolo tango zui mama ose c'est que yo posela ango na tuna no question yope ozana na kati ya ba jeune wana o balingaka ba mama mikolo ango zape na kati yopo zana oya yope mukolo na yope mama moko boye o zali wa benga ko buchu bebe buchu bebubu azali pe bon akoza ngate pona ngana za mo pesi ya makambo na pesa ka makambo esike zali eza ndenge nini yo eza na ba plupart ya ba mama na ba jeune fille mususu aza na kati ya ndako ya libala aza bien mais tonto papa azo ko pesa e ba makambo ya bien te siko akuta na jeune boy on dirait ngai boy mwana mungala boy mais vraiment il faut vraiment sentir ango e indi eza ya koinda eza ya koinda balobi oya sabonate mitale na gmail pod nde makambo ose na tunyo question c'est que yope ozana deja na mama na yo mukolo nazana mama te mais nazana ba mama na ba jeune fille c'est que yo mélange ba jeune fille nga ba mama sikona ba jeune fille na ba mama pourquoi yo za ba jeune fille oza jeune garçon aux yeux de la jeune fille, comment on a la jeune fille, au levant la canne, la jeune fille, toi qui l'as maman, aux autres monnaies que aux bangata malédiction, t'es babi comme mon anzoto ya mukolo ezali malédiction. So yo bangino malédiction, on a t'es au lot canon, la jeune fille, na yo, la jeune fille au bazar en fraîche, babi, la jeune fille au bazar en fraîche, yo bangi bango, toi qui l'as maman mukolo, abimisalem soubana, hein, ya yo maman a agi. Bon, au moni neti. Na makambo wana mama tango yo oyebi oza mama azoluka mutu mobwe akomise eza na ba mama mususu na kati ya ndako bilengi nanu esilite mama azana na posa nanu a sentir vraiment yo siko papa yo oza na forcité soki siko aye koluka ngai bwe ozenzoli mwana mungala na pesi ye makambo hein na pen azako komena zongi siye na kibolenge na ye na sepeli siye mabe eza wapi c'est que ose ozo zong c'est en réponse te c'est que yo ozana deja na mama na yo mama ngo yo ozana ye azana aji nini ose yebisa biso aji na yo yebisa biso mwasi yo pesa ka bilengi wana o azana ndako ali bala o yakoka makambu te oze yo o pesa ke bilengi azana aji nini yebisa biso bon to tanga vuma kombote talaka tozana chaîne ya munene ya mondi na ebiti na bato apoto bazoko landa biso nga nazana 25 ans mais na beta kabiloko ya ba karin quelque ba train quelque 50 60 po sakan po lali hey moi mungale boyoka ose batata bobomba basina bino bobomba basina bino ose aye na kanda lobi ba papa bino bolinko komi sa basina bino mabala te yango ose azali wana musane ko pona kozwa basa bata mabala ah ose ubangate babi ko mona nzoto ya mukolo malédiction ose ah na makambo bilengi malédiction ezalaka te ye mama peta on pe azo mona ngai ye penini azo zwa malédiction te bande konanga eza koinda awa babi to solola babi ose alobi ke eza malédiction te ezande ba lengi oyo ba mama bazo pesa
mais osé ata yo moko parce que yo olobi oza ba jeune oza pourquoi va no kana ba jeune fité ba jeune fi bazali pe hein ba jeune fi bazali est-ce que o meka da ba jeune fi mona te ke ba mama ba jeune fi pe ba opesa belengi bazali po to mona soki ba jeune fi ba opesa belengi to mona ba jeune fi ba bala bango hein to mona ba jeune fi oyo ba bali pe ba tena na kali ba mobali passage de cité mais pourquoi yo osé yo lobi ba jeune fi te ka ba mikolo bon ba mama na mikolo makambu ne evaninde kuna ba ngone vmane makambu evandi na sens nin la plupart ya ba jeune fille ya mikolo yo ozomo na e kaka jeune fille na kibomoto mais na katine deja abeba abeba lisundeni ose abeba ndenge nini abeba abeba ah abeba ba baby saye masque de vieille soit beba nini aussi ata yomoko non ko beba ya masque de veste mais ko beba ke ba fia mikolovma ba zoe ba kotia vraiment njoto na bango na ndenga kati vraiment na suinte o moneka propre libana mais katia za salité moko ya incroyable en plus pe côté GDG au sentir vraiment azana efficacité mais ba maman azana expérience ya vie a salivi ayebi kotia vraiment njoto na ye nevma ezalaka au sentir maman azozo ngsa njoto ne ya kibolenge au sentir GDG mais maman biloko maman azo beta ba crochet ba Cristiano Ronaldo ana mystique mystique babi mama zo beta biloko ba Cristiano Ronaldo o mystique babi suka suka ah suko ose ata yo moko vraiment ata yo moko to lobana suko yo o bando zo ka ba mama na suko so comme na ta ya ko bala eh ata yo o bala te po na ka ba mama na o ba beta ba biloko ba Cristiano na ba Ronaldo fo za pe oza jeune il faut luka moi si na bosko luka moi si te age ezo oza 20 o vi 28 ans 20 25 ans 25 ans d'âge na age a 25 ans d'âge ose ye kaka guna ye ya ba mama pona ni ba mama bazagu ba mama ba yibi ko traiter nzoto na bango bien ba mama ba yibi ko propriété nzoto na bango bien ba jeune fille ba yibi ko propriété nzoto na bango te ba jeune fille ba yibi ko sokola nzoto na bango bien te pona ko limbola ya bosolo en tout cas ça passe et ça passe bozo kalikamba ngo se a lobby ba jeune yango na lobaka l'air nyon son mama zwa tan ya kolaksaka mwana na ya mwasi mama moboti ya solo solo zwa tan kolinga ka te balinga ka ona nzela po yonde mama oza soin oyebi ko propriété nzoto ya mwasi za ya ndenge na vandi boye kati mote mate nzoto ya mwasi za kati ya mwasi kati ya mwasi ba découvrir yo propriété na yo na kati bana basi ebele omona lati alati alati papa pa, akota akota na douche au sukola azui tapenza ya ko sokola te oza kabilo kwango ki osenenga lobi ba oboya bino likolo ya wana oka oselinga mwasa mukolo wana mama ko bota wana mbana mdoka ne mamana azo beta bale pe ba biezo kota ya suka okinde ba bengi Cristiano na Ronaldinho yo ba bengo da bongo ye ba ko sokola jeune fille bolanda ka be mission bolanda ka jeune fille ye ba ko swa propriété anzoto na yo ba yo ko zelo mbana mwa mukolo mama wa ko bota o swa nenin au monte que ba peso penza ba biba ko tso pa nibi à la fois hein sans penalty o ebite que o échoué lelo yango na to ntolo ba lisoto za nango yango na to zo beta po ba jeune belé ba komika ko déranger mikolo o ta bobi ata nanzela o mo jeune moko o bengo tal o yo moko seki nzoka ndé jeune wana a o linga ebiti na nia zo landelo mikolo ose to comme na suka lobani ya suka oyo ko ko pesa ba jeune fille po lelo oyo na ba jeune fille na ba papa o bazana ba katia ba ndaku po ti ba mama mikolo ba oya pa ba jeune garçon ba mama pe o lobi bien ke ba mama ba otonda te conseil yo ko pesa ba papa na banana ba papa simoko ta ba jeune fille wana bon conseil ba papa zali ba okela biso vraiment ba jeune likuniate
Eza si konde ba papa bolemi ne avant. Bolembi avant, bolembi avant. Bozo ko ka vraiment couper ça. Ba sentiment ya bien bien le susu et pa ya ba mamate. Ya wana bisone ba biso siko jeunesse alelo et récupérer sentiment na to zong sango et pa ya ba mama. Côté ba jeune fille conseil non pe ça na ba mama ba conseil ya ka ba jeune fille na bango. Bana na bango ya basi na tangwa kala ezala ke mama azofani sa mwana ne ya mwasi azo pese conseil bandali banda tina kati koto yo boe mais lelo yo ezaka lisusute omu na jeune fille kitoko mais salite na kati moko okoki kondimate ya mwana ba mama bazwa conseil wana vuma ba pesa ngo e pa ya bana na bango et ça la vuma bien mais na moto nyo soto alingi a contacter ngai nda pesa kombo na yo pesa kombo na lisu batu ba yo kayango pe pesa numero na telephone na yo soki batu bazan aposa ya ose ba sala nenge nini ba benga yo pesa oui na moto nyo soto a sepeli a contacter ngai kombo na nga ya Facebook ezalaka Ozenjoli Musambo numéro na nga okoki o contacter nga mbala moko na WhatsApp numéro Vodacom +243 082 810 1885 wana okozwa nga moko en personne merci beaucoup Boyoki ose alobi apesi numéro na téléphone tozaki na ndeko na biso ose pona kobeta masolo koma mukindenge zo se passer.